tiemo atakondi mapatu netemo oyo patiemo koyinga waka mapatiemo atakondi mapatu netemo oyo patiemo. Il y a un et les gens qui ont mis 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 papa gens. Mbote mingi mama tonne mwasifa safi elongo na bande ko balandi baso na bisika biye bazwani iyo solo papa kusu ozali tolo ba mingi père spirituel ya mouvement vouvant ya bayindo bongo na bi lokola ezali ene ko ya 30 juin to so mitina na ino bongo e pa ya bino bayindo to ba biso bayindo ezali ko représenter nini 30 juin pona banda ba monde ba mindele ba kenda passe na passe ndeke ba ndeko bazali koloba ba to mususu ba lobi il fallait que ba mindele ba kelite kolobi nini ma tondo mingi ne wana biso to koliki ete yango tango bo bengi mindele ba noko bo bongisa ne sika wana bo bengi bango ba noko Boloba maramu ke bazali bana kazi bana ya mwana bango bazali bana ya mbanda ya ndeko na biso ya mwasi Agar de bango lokwa bawuti na Ismaël bado na Isaac ndeko ya Ismaël lokola Ismaël aza mwana kazi na biso de bongo bango pe bazali bana kazi obenga ye noko te na ndenge ya noko ya mokolo benga ye noko mwana kazi na yo mwana ya ndeko na yo mwana tubandeli wana ya mibale ezali likambo etali bosomi boyebi mama na ngai elongo na bandeko baye bazolanda biso esalaka biso mpasi makasi pamba te na ntango toza koloba 30 juin ezali lokola mokolo oyo mwana bibaki na maternité kasi mokolo ya bonsomi penza ya Congo ezali le 4 janvier 59 oyo mokolo mwana oyo Congo azalaki na posa ya kobotama lokola mwana nyonso tango abotamaka hémorragie to pe makila ebimaka epai ya mama le 4 janvier makila esopanaki et Congo et à Botama to Pebongo baya kolobe la consomme naye le 30 juin 1960 kasie loko ya pasi ezali ke mwana oyo Congo ba congolais ba bosana pasi ya mama ba bosana pasi oyo ya 4 janvier et pe disusu grave pasi za makasi ba ebite nini yango babengaka bonsomi nini yango babengaka independance ya misato ezali lisusu pasi makasi koleka ezali ete age oyo Congo aza na yango parce que kobanda le 30 juin 1960 ti lelo 30 juin 2017 Congo akokisi 57 ans ya mbula alors soki tozwi Congo na 57 ans tochaye mwana mobali to mwana mwasi sokaza mwana mwasi asi aleka menopause
elingi koloba ete mwana mwasi nasi akende libala bota bana bana pe bakoma kobota samoni bakoko soki aza mwana mobali asi alongwa na ndako ya baboti na ye asi abala ye pe na mwasi na ye basi bakoma komona bakoko bo mwasi lokola asi akoti na menopause do bavandi na bango mpo babokola bana na bango na bakoko na bango mais plus grave ezali te Congo âge à 57 ans ezo dépendre na communauté internationale Congo ezo préféré Belgique à continuer kozala mokonzi na ye à continuer kokonza ye donc ba politicien congolais oyo nyonso na peuple congolais ndambu ya peuple wana oyo etiaka elikia na Belgique oyo ezo tia elikia na communauté internationale oyo bazo benga ba investisseur étranger baya na mboka na biso baza kofinga makila ya 4 janvier baza kofinga baboti na bango nzambe oyo alingaki te mokolo wana Congo ebota malokola somi après 57 ans lelo soki tozo yoka Belgique il faut aller bako na Congo na ebite peuple congolais na bandi na classe intellectuelle nyoso o nyoso tanga kelasi mo indépendance alors hymne national hymne ya indépendance ezoloba ke na phrase nango asuka serment de liberté que nous léguons à notre postérité hein ndai tozo tikela bakitani na biso pona libela ndai ya bosomi ndenge nini lelo il faut Congo et continuer de dépendre de la communauté internationale le Congo état soi-disant souverain Belgique a continué koloba ndana kobanza na le 30 juin 2017 oyo peuple congolais oyo azolanda ngai na ngonga oyo eza lisumu munene soki ozo continuer kobenga mindele po baya kogere Congo na kati yo maloba te papa bandafu mokimbango aloba alobaki mondele to ba mindele bakokoma mindele kino lelo tozomona eloko te bongo yakobenga siko mindele yango te ndenge nini papa kuswata yo moko kasi ao nalobi te omoni Congo oyo bamelisa ye masanga lere kaka aza bebe ndenge azobota makama mbala moko babandi komelisa ye masanga asi alango ebongo ebebi sikoyo ayebi na ye pe te na ntina ya bonsomi na makambo yango parce que ti ndenge olobi ndenge wanake mfumukimbango aloba est-ce que classe politique na biso ezokonsidere makambo wana parce que soki bakonsideraki yango na ngonga oyo na miniti oyo tozosolola opposition na pouvoir mbele bavandi esika moko po batala 57 ans après Congo tokomisi yango wapi bana oyo babotama le 30 juin 60 to bana ya 1960 oyo lelo bakokisi 57 ans vie na bango eza ndenge nini sikoyo baoyo babotamaki avant 1960 vie na bango eza ndenge nini alors sikoyo toujours sous contrôle ya communauté internationale sous contrôle sous la direction ya Belgique lelo tala place tozali e baza koincrimine banumero 1 ya mboka alors que histoire ezo rappele biso ezoloba na biso sécession katangaise oyo ya Moïse Tshombe 11 jours après indépendance proclamation indépendance ezalaki commandité na Belgique alors soki kaka tomoni ndenge wana epui tomoni assassinat ya Mutala Lumumba ezolobela biso ke Belgique na communauté internationale baboyaka Congo ezala indépendant lelo soki bapoliticien na biso bazokende kose rallier na mindele ce qui veut dire bazali ba anti-indépendance bolimbisimama tobongisa place wana bazali anti-indépendance mpe anti bitumba oyo bakoko babundaki mpona indépendance yango mpe bazali anti-souveraineté nzoka soki toza libre te tokotikalaka mpe kobonga te yango ezosala sikoyo ke tozonga na prophesie ya mfumukimbango tozonga na programme ya mfumukimbango mpo mfumukimbango alobaki malamu boye ete mindele akokoma mwindo mwindo akokoma mindele elingi koloba nini
mundele na valeur na ye akokita moto mwindo akomata kata na ngolo sikye botika boderanger yete bino de bozo deranger ya bazo chama kelele botika yeli mrata mbola na ye eso sa la pe moi eloko ti place bazala ki baso so bazala eso na ti boto zonge Fumu kimbanga lobela ki likambo ya ba valeur. Les lotos zo kende bientôt na centenaire ya kimbanga. Yangwana soki ba kimbanga ba kovanga sika moko balanda programme ya kimbanga na lelo to komona ete après 57 ans to sali eloko te parce que to bafouaki programme ya kimbanga atikela ki biso yo to bafouaki programme ya nzambe. Te papa wana pesa na ndimite. Peut-être au limbo les labis sont pour nager moins winda. On va dire au lobe bien, bah opposition na bah majorité bah sangana. Poto landa l'olenge kani, manaka on matiké labis sont na fumugimbam. Kasezali bino kubanda na yo. Kubanda basali nyon sonzambi. So totali bien. Na Nations Unies, pour na États-Unis, bah ibi yamba, bah to église. Bazosa musala elongo na gouvernement ya américain États-Unis. So to kepe kuna na Angleterre, okuta reine d'Angleterre zosa musala elongo na ba protestants. Baza ensemble la bomoko. Kasi bino ba yi église, boyokanizate na gouvernement, boyokanizate na bino moko. Yango yiso ya to potana. Soki bino ba yi ba père spirituel lokolo zana, ba profession religieuse bosangani na gouvernement bo travailler na harmonie ko zamala. Matondo mingi wana sikoyo tindinga na likambo moko omoni tango colonisateur azalaki awa a travaillaki na église catholique bazalaki ensemble lelo tozo solo la boye église catholique aza anti-gouvernement ozomona ngo preuve ko sen ko telemeli l'état lelo sen ko telemeli gouvernement lelo donc lokola mindele balingi président Kabila te baza ko se servir na Senko. Eza clair que Senko aza anti indépendance ya Congo. Alors danger ndeza munene place wana sikoyo abandi ko kosa peuple congolais. Ko peuple congolais a continuer na misère ndalinga tinda ye na soulèvement. Peuple congolais a se soulever contre indépendance na ye. Yangwana sikoyo biso peto bengi peuple congolais pona ko yebisa ye ce qui Senko atindi yo otomboka yo tomboka contre Senko parce que ko banda 1960 tina lelo wane za ko engager nga ndenge na zolo ba boye ko banda 60 tina lelo Senko atikala ko luka bolamu ya Congo te akobanda ngo pe lelo te pe akosa yo peuple congolais te parce que toza na problème awa ba sérieux na makambo etali bosomi na biso. Les campagnes sérieux parce que ce qui conférence de Berlin zalaki ezali parce que ba botela ki biso mabele na biso. Ce qui le 4 janvier zalaki parce que to luka ki indépendance. Et ce qui le 30 juin zalaki ba proclama ki indépendance ya. To lingi to vivre indépendance wana de façon que tous à la peine ba multinationaux na biso. Tous à la na batu ya mbongo na biso. Et le réseau salabiso passe le nom, maman n'a pas eu ça, finalement, de balandi. Le nom, le réseau de dollar. Mais le réseau salabiso passe parce que l'économie est vendue dans ma boko y a expatrié. Le coup l'économie est vendue dans ma boko y a expatrié, expatrié ou non, bangonde, batubako kumba, dévaluation, ya monnaie locale. Pe bongo, lobby boko mona kaka bako créer crise. Na côté à pétrole donc beaucoup moins de carburant et bandi ko bunga biloko emata parce que bango balingi régime moyote nzoka soki midele balingi régime moyote biso bayindo il fallait to profiter parce que pona ngai moment est très favorable pona bayindo na période oyo lokola mindele batelemeli bokondi ya mboka oyo il fallait bayindo ba se rallier siko na sima bokondi na bango. En tout cas, après le 30 juin 2017, biso to lingi to goûter indépendance na biso. Alors, le col a bako na biso ba vinda ka ba senga ka indépendance.
na biso e pa ba mindele ce qui veut dire to boya ki mindele ba kamba biso donc au banda 2017 to lingi pété mindele ba kamba biso to le balisu sou mini penza les kanisi nini ozali na ngo pour na 30 juin oyo po to zo mona mingi na bilili hein papa to zo mona mingi na le 30 juin bazo la samine ba film hein. Il y a indépendance, il y a il y a des colons, ma belle ya yo tous en ngoté parce que tina lelo na profiter pe pona yebisa ba dirigeant na ba pays voisins nous so balanda bazola na biso à travers RTNC peuple congolais na poignyo so zali ozala na photo ozala awa yeba malamu soki oyokaka na français kende ko consulter dictionnaire pour noter la mot indépendance na souveraineté li kolobani soki oyokaka lingala bon somi n'expliquer bino même moi na oyonga na boti na tango assis à Bali moi si na ye donc moi na nanga longwe pa nanga azunda kuna ye na koki kokende ko s'ingérer de sous na ndaku na ye ti donc ngai na ko collaborer na moi na nanga na ko pesa moi na nanga conseil. Mais na koki ko dirige ndaku na yete parce que mwana na ngai azana na méthode na ye na façon na ya ko dirige le ndaku na ye. Ndenge moko pe ngai tata na ngai ko dirige ndaku na ngai te. Alors comment bino bokoki ko ndima 57 après Belgique a continué kakaka ko dirige Congo. Mais là moi soye mke papa kusu bolimbisi na lini yo ebisa biso en tant que père spirituel ya baindo ya mouvement vuvamu. Ozali moko ya bakambi o bazali importance munene na mboka na biso pamba te na bemission to sali na zomona ba message ezo ya jeunesse na biso ezali na sima na yo batu bayike bazo croire na yo bongo tumito ye bakola makambo ezali koleka lokola yo za moko ya bakambi ya mulimo mingi penza kozanga kimia na munyelo mwa ekolo kozanga kimia na Kasai pe kuna na Ituri pe bongo na bongo batu bazali kozanga kimia na tina ya kimia lobili. Matondo mingi na koliki a ete ya moto robaki bana ya Congo makambo bozo mona lelo makambo bozo mona lelo ngai nazo regrette ba politicien ezala ya opposition ezala ya majorité bozo kokate ko bande sika moko po boleka même na ba chaîne na télévision bo éclairer jeunesse maye mazo leka lelo yangwana kake salemaki na ba années 60 na Kasai, baluba na baluluwa. Osomona, babunda ya somo na makambaba kwanga secession kasayene, donc secession katangeze, c'est ça. Bana ya 12 ans, mususo komona colonel, mena aja 15 ans, colonel rebelle kaka. Donc, topo mana. Me makambo bozomona na est kuna, ezali probleme mindele bazo tche la biso, topo mana ka biso na biso, e bazako utilize mingi jeunesse. Yango tozo lo babwe. Na ko expliquer peuple congolais na likambo moko etali distraction munene autour ya président de la République ta bozo loba aza rwandais eloko ningi na limbolela bino yango bakoko na biso bayeba Angola te bayeba Rwanda te bayeba Mali te bayeba Centrafrique te bayeba ka Congo démocratique te bamboka oyo yo nyonso yo wana na ba Sénégal ezali bamboka ya conférence de Berlin elingi koloba ba mindele leur bakabola kinde basalaki mo Rwanda na Burundi na biso Congo tozalaki ba colonie ya ba Belge ya ba Belge oui c'est connu voilà qui colonisé par ba Belge. Na tango wango wana biso na ba Rwandais na ba Burundais do na ba Congolais na ba Congolais ya Congo Belge tozalaki kokabola sor moko devant Belgique. Ezalaki kutu ba province ya Congo. Mais ba province ya Congo. Biso lokwa to na Congo central ndenge wana. Ya Rwanda pe zalaka ngo. Voilà. Congo Belge et Rwanda Burundi. Bongo. Tokabola ki sor moko. Siko ye komi ndenge nini? Rwandais, to Burundais, à l'étranger, na Congo,
ce qui est ça que ma belle modèle était. Alors tant que comme ça là, les États-Unis d'Afrique, de Sangani, ce qui va lobby que bon capital y a États-Unis wana. Et Kozala, Kinshasa na Congo, na Brazzaville, le col des Alibes à capitale, pour les Alibes plus rapprochés du monde. M'adopter Kinshasa, l'Afrique centrale. Ok. Si Koyo, ce qui basé à ta Kagame, na Tangwa, basé à ta président ya Mali, ya Côte d'Ivoire, to Sénégal, yé moutabimi premier président ya États-Unis d'Afrique. Voilà. Si quoi yé na Congo, beaucoup dit maïe. Ou bien beaucoup benga étranger. Non, de on dit ma. Voilà. Alors si qu'on a ngonga oyoyo, Afrique, azana posa, ya ko vandela na configuration ya conférence de Berlin, ou bien azo luka récupérer ma belé na yena maboko mindele. C'est ça problème tozana ngona minito batika ko distraire biso. Bon message là. Ya mwana azo ba na jeunesse. Na lancé na liboso message na ba politiciens, na ba dirigeants ya ba pays voisins na ngonga oyo. Botika kondima bamboka na bino ezala servi lokola base arrière pona kobebisa Congo. Afrique azana histoire na ye. Mokolo Congo ekobonga nde Afrique pesali nini ebongi. Soki eza ndenge wana alors ba dirigeant africain bozana devoir monene ya ko soutenir Congo na bitumba oyo azana. Na bengi siko ba politiciens ya tout bord. Soki boyebi ke arme ya ennemi po alonga bino ezalaka divisé pour mieux régner. Bon. Donc lingi koloba ke soki bakaboli bino bango bazui makasi. Nzoka hymne national le lobby uni par les sorts uni dans l'effort pour l'indépendance. Na ebite bandeko nanga ya opposition. Mindele bazo pesa bino combien po bobo ya kovande sika moko na bandeko ya majorité. Pour tout temps, la sort du peuple congolais au 57 ans après, et le konini to singeli ko sala ponaye. Basango bakoki ko sala ba conseiller na binote aussi longtemps que bazo participer na division na bino. Mutozo sangisa bino exemple mukimbango, yoka kire catholique Jean-Marie Vanet a lobi na bino ba yindo bino. Mokolo boko sangana, mokolo boko yokana. Mokolo boko tchampu mukimbangu na centre ya bomo ina bino. Bebo sengi de dommagement na Belgique. Belgique ako bimisa mbongo ya ebele. Pona mabeba sala bino. Ilingi koloba. Mundele deja yedike. Ma Belgique bazana mbongo na biso. Na kacho na lwate papa mela mwasoyi. Paske na yoki nyo ngozo lobe ya bayi opposition. Na bayi majorite. Basangana, basombitina, ba luka mwinda hapo na mboka na biso po kimia eza la mboka ko swa papa. Kasi, bosenga ngele nyo lwa bino ba père spirituel. Bino ba papa ya molimo. Bino pe bolo binini. Po pe koko se yogu te pa na bino bozozo kana pete. Na lo bibo he. Biso na ngambo ya molimo, toza na makambo ebelete. Soki te lo biso na ngambo ya molimo, toza na makambo ebelete, to lingi to lo babwe. Oyo batinda ki na nzambe po abundela peuple akoluka intérêt ya peuple nde na profiter po na nalo ba ndeko na ngai le mois de semi ba oyo ebimaki na moko na ye moko mbwa ya munguna ezali loba ba koko ba pesa ki na monoko ya mwadi ya ndeko na biso ne mois de semi po aloba na ba congolais pe ba yindo. Bobo ya kozala mbwa za ntantu. Alors si komo tuna na biso ezali ntantu wana. Eza ndeko na yo moyindo ou bien mundele oyo ayaki koponza biso abotolaka biso mabele na biso. Siko oya kozala mbwa za ntantu. Ezali oyo aza komitika mundele a se servir na ye ou bien oya zo bunda po bayindo balongwa na maboko ya mundele balongwa na maboko ya communauté internationale. Na bandi de lobane ko sala malamu ndeko na biso azongela yango po a expliquer jeunesse congolaise pe jeunesse africaine ete totika ko servir mindele parce que soto servir mindele tozali mbwa za ntantu. Il faut to servir ba koko na biso oyo babunda ki to pesa bango valeur parce que bango etumba na bango ezalaki mundele tika mabele na biso tika biso libre to collaborer nde. Donc ce qui lelo tozo kundola le 30 juin tozo yebisa na jeunesse congolaise indépendance.
indépendance est l'inkoloba ngai na longwe na ndako ba boti na nga na komi indépendant mais na kati na nga collaboration te donc na ko kende pa ba boti na nga ko tala bango bango pe ba koko ya ko tala nga mais ba boti na nga ba koki ko diriger ndako na ngai te parce que nga na méthode na nga na ko diriger le ndako na ngai. Alors Afrique est en leçon à cause en Europe te Afrique a dinga créé le lenge oyo ya ye. Yango pe nazo continuer ko lobana ba africain pour nous so bazo préférer ba trahir Afrique baye baka ete makila ba koko et sopana na Afrique mobimba makila wane za ko tele malelo ndenge toza bo tozo tendre biso nyonso na bino na 2017 oyo azo trahir continuer kaka meto kotala ce qui jeunesse na biso ko continuer ko nyoko ma jusqu'à l'éternité toza liao mais bino ba jeune bo se laisser manipuler te ngai ndeko na bino na zolo bana bino soki bino moko boko luka bolamu na bino te boko tika na kobonga te mais bolamu na bino eza na kati ya bokoko na kati ya boyindo bayeboza na poto boumeli na poto eloko ya malonga bozwi te bozonga awa bondima pasi vomie onioko mata 3 mois sima okela bolamu ke obanda kobanga enga soki na zongi na kobandela wapi ozanga mabele ozanga esika soko lali libanda mokolo moko lobi sima mikolo tongi ndako mabe ezaleli wapi yango wana tolobi na bino bayindo bozoyoka biso boza na poto independance bakoko na biso babundelaki yango mpo tozala libre bozonga tokontinue etumba ya bonsomi na biso badirigant na biso bazala libre soki tolingi bolimbisi ndengo soki tolingi tochanger bango to changer bango na gou na biso na posa na biso ndenge bango ba changer la koya bango ba monique te boyete mais ali te ke mutu asi abotoli mabele na yo abotoli bo konti na yo aboteli bo moto na yo tango aza ko se retrouver te azo linga longo la po atya oyo ako servir ye na tango wana yo soko akuye mundele eza mawa mingi na ngwana biso tolobi bilenge tozokela bino mawa na baibo zoluka bolamu na bino te bino pe boza batu fo bokoma ba milliardaire mais bokokoma ba milliardaire na poto te boya awa secret ya musala secret ya mbongo eza kaka awa mbongo pe ya kisi eza te mais soki bondimi boya boniokoma ndenge ba chinois bandimaka koniokoma na mabele na bango ndenge pe bango moko ba mindele bandimaka koniokoma ndenge pe bende bandimaki koniokoma to ba japonais bino pe un jour bokokoma batu minene esprit sangolo tselele ngambi kinyonya mabele nde nzambe pesa mabele valeur nde omoni bolamu ya nzambe na kati na yo ozangi mabele ozangi nyonso alors mabele na biso tina lelo eza nano na conférence de Berlin nanu torécupere yango te yango wana badirigant na biso même bapoliticien ya Congo ntango bozolobela souveraineté po ecome effective opposition na pouvoir et faux bouganda et si kamoko. Numéro de téléphone, papa, comme il y a votre zopé ça, basango botika ko divise classe politique. Bola ta motema ya ko sangi sabango, surtout basango ya bayindo, boko tika la kako koma mindela ta mokolo moko te. Bobota maki bayindo, boko kufa kaka bayindo. Donc, sengeli bo sala makasi po bo luka bolamu ya Congo. Titre lobela ka mutelo ko te to fonction. Mais Valère Nzambe atiaki na kati na yo nde moto eza na ntina lelo nakoki kozala petit citoyen na kati na mboka me oyo asali na mboka na nga eza na ntina malamu ke moto oyo azalaki na fonction ya minene. Numero na biso olingi kobenga biso ezali libungu tulu libwa mbala mine pe bongo 1 Motoba 11 049 donc 999 malamine 36 611 wana nde obengi biso basoleza ebele bandeko na ngai période eza favorable boya totelema to résiste soki to résiste tozwi elonga tobiki pe matondo mingi bandeko balangi matondo mingi papa kusu esengo ezalaki yanga mingi mpenza na ndenge oyambaki biso na bosenga ya bandeko bazalaki na posa bazwa mateya bazwa mala sur les côtes, les années 30 juin, peu à l'époque, c'est un peu ça.
carton de Lungi, Il y a un numéro de Lungi.
déclaration commune ya bangunza biso bangunza ya mfumukimbangu na kati ya religion africaine kolandela bizaleli ya église catholique na nzela ya Sainte-Côte lobi boye utombo kana biso ezui bonsomi tozo kende na 57 ans église catholique emi pesa ndingisa ya kokamba bayi politique na makanisi pe mate ya maye mautaka na Vatican nde na bongo maso matambola kamala mute na bokambemi bwamboka miso na biso yonso ezali komona lolenge église catholique ebundisaka bakambi ya mboka banda eleko ya premier ministre Mbuta Lumumba bayinisaka ye epai ya peuple lokola basalelaka ye campagne ete azalaki communiste pe satan likambo na bango na bakoministe ezali wapi babundisa maréchal Mobutu na politique na ye ya recours à l'authenticité na eleko ya réconciliation nationale na conférence nationale souveraine alors boyebi ke banque mondiale pe fonds monétaire international bato ba déstabiliser ka monnaie na biso conclusion ya conférence nationale ezali wapi depuis Mzee Kabila akotaka église catholique esungaye ata mokolo moko te kaka kobundisa ye na ba déclaration na bango ya mabe pe lelo na eleko ya président Kabila kabange église catholique bazalaka kaka opposant ya makanisi ya malamu na kotiaka mobulu na kati na mboka yango conférence nationale souveraine kino lelo oyo na dialogue Senko asunga RDC atambala moko te est-ce que rassemblement ezali IDPS yango moko kaka to regroupement ya ba parti politique est-ce que premier ministre Bruno Tshibala azalaki exclu na IDPS avant to après le 19 décembre 2016 na mabongisi ya corps ya le 31 décembre 2016 azalaki to azalaki te ndenge azalaki to tuni motuna est-ce que azalaki na ngambo ya opposition oyo bazalaki na Union africaine to azalaki na opposition ya rassemblement elongo na IDPS ya limité Senko basilaki mayele ya bosangisi bayi politique yango babwakaki éponge bazongisi kiloto charge epai ya mokonzi ya mboka po ete anome premier ministre pe batala likambo ya président ya Sensa kouta na opposition non signataire ya bakor ya Union africaine rassemblement pe mokonzi ya mboka akokisi lolenge basengaki lelo bazwi lisusu ndingisa epai ya nani po balobela likambo ya premier ministre est-ce que Senko bakoki kotalisa biso lelo plan B na bango ezalaki penza nini est-ce que Senko ekomi parti politique na ngambo ya opposition po na nini balukaka ntango iso makila ya bana mboka etanga na eleko oyo biso bangunza ya mfumu kimbau na mabele ya bakoko toboyi yango po ete RDC eza eta laïque tozongisi bino na mokanda ya biblia oyo botangaka na lisolo ya Salomo na basi mibale oyo bawelaki mwana boyeba ete mama kolo mwana aboyaki baboma mwana na ye kasi mwasi oyo ya moyibi lokola azalaki nkolo mwana te asepelaki bakata mwana ndenge moko na bino lelo lokola population ezalaka ya bino te bino bozalaka baye ya Vatican nde bolingi makila ya bana mboka etanga kasi biso bankolo bato bangunza ya mfumu kimbangu na kati ya religion africaine na kobundela bonsomi ya mboka pe mabele na biso toboyi makila ya bana mboka etanga lisusu nde na bongo tosengi na bino bayi mboka bolamuka botelema pe bofungola miso na bino bakosa bino lisusu te po ete maesenko na bato mosusu ya limete bazali kosala bazali koluka bolamu na bino te pe bobosana te ete mondele asalelaka mingi na ngambo ya opposition nsima ya le 19 na le 20 décembre 2016 nde emonanaki ete barevandikatio nyonso bango basalaka ezalaka mpona bolamu na bino te
kasi pona kowela bibonga na bango nde na bongo bobima na balabala te bozela kaka tokene na ba election bazali pe na mbongo ya koya kobongisa mboka oyo te. Na yango toyebisi bino bana na biso bozala tranquille boyoki ma oyo etangami ezali solo mbeba na biso ezo wuta na ba katolike na yango bobima na balabala te botia desordre tozila tolanda kimia ekoya kaka nde yango wana bana bozala tranquille botika desordre oyo toyebisi bino botosa yango bolanda mpe yango tolobi boye Congo ekomi neti mutu nyonso akomi mokonzi banda basango babandaka kala na bakompani na bango oyo basalaki na bamindele ti lelo eza kokontinue me banda lelo abu Je suis la papa et moi.